panique et zalaté. Les vents soufflent les quatre coins. Il en va la sika nanzoto ya sika. Namakasi nangaite izaka kangolo ya mkolo. Mkolo. Joseph alataki bilamba e bele na bomo inaye. Kaseza na bilamba misato e makaki bomo inaye. Na souffrance pe na bonheur. Troisième tinique ya mboyo. Elamba libose utake na Yakobo e. Ya mibale utake na Potifar. Elamba misato elamba ya lokumu. Ezo zelanga na ndako ya ya falo. Eloko ezo sala diferense na bandeko na ngai. Pone elamba ya kobwa tongela ki ngai. Esali bandeko na ye mpasi. Bayoki jalousi bake ikoteka Joseph. Kula lopate kosala diferense. Ya Joseph na bandeko na ye. Pona botosi ya kobasali ye kado. Neko botosi na we kosala yo diferense. Ndeko botosi na yo e kosala yo diferense. Na bisika ozali. Tosanzambe na yo bakado ezali ya multicolor ebele. Mana bomo, vie éternelle, bénédiction, cause à l'année de nouveau, promotion à mon salaire, cause à la bonne santé, réussite na vie, libala, kobotabana. Il a mazoyo ya mi pale, bizo pambola pisika oyo nganaza, Potifar tali potana ye, iloko na bango nyonso ekomaki multiplié, a cause ya présence ya Yosefu. Bazungo luko te pai ya zambe oyongulu. Bien aimé, tala Joseph, koko tana ena ndako ya Potifar, biloko ya Potifar koma ki multiplié, elembo ya mosali na nkolo, oya zotambola na nkolo, oya za na nkolo. Est-ce que yupo ozalaka bongo mosali na nzambe, tango tiaka makolo epai ya babrebi? Est-ce que batika la kakozoa, toko mona signe, le dieu de prospérité. A cause de sa beauté, moi c'est un Potifar, l'oké en sa forme à kangwe, mon climat wate. Tentation pe pandi e mawami mawami ngi tango zala ki chomer moto te ki paki oe filipate mani atala atana miso yomoko izole lelo kome kama eye bien aimé. Keba na sédiction ya mwasi ya Potifar. Elamba ya misato elamba ya lokumu. Ezalaki ozelanga na ndako ya falo. Esengaki bandoto mibale. Ekuta na yo Joseph na afalo. Joseph ayaki na Egypte. Na bandoto na ye ya utaki nango. Kasi pondoto na ye eko kisama. Esengela kia salela ya falo. O falo amema Joseph. Na promesi ya ndoto na ye. Et pourquoi bien aimé?
soki olingi ozala grand bandana nokozala petit soki olingi ozala chef bandana nokozala serviteur olingi ozala maître bandana nokozala élève makanisi ya nzambe ekeseni no ya moto première tinique détermine l'amour du père deuxième tinique conforme les dons dédiés à nous troisième tinique réalise la gloire de Dieu. C'est sa troisième tinique. Bien-aimé dans le Seigneur, ton négligé bandeko baza pene pene na bisote. Tant mon sousou ndoto yangana yo, et koule kananzela na bango. Tout traiter bango avec amour. Restez dans la bénédiction du Seigneur. L'église. L'église. L'église.